Sikoyo ndenge samedi, hein, ba mama mbote na bandimi. Mama mbote, esengo omona bino ana shop na biso. Merci na ba feedback na bino ya ba bomona ndenge nini émission nde eleka. Otali déjà, otalaki ya samedi ou bien osotalaka? Natala yango mais samedi oyo natala yango. Ok, conseil nini okopesa biso? Namoni bokende bien. Eza vraiment très bien, ezoyede bato mingi, surtout na bacouple, ezokoede, ezoede vraiment, parce que tovanda na bacouple, toyeba te mingi bavandaka, amivandeleka parce que aboti, donc esili, parce que aza na bana, esili ke sentiment ya libala wana vraiment mingi ezalaka nango te na kati ya bacouple. Tovanda na biso kaka mpo tovandi kaka parce que toboti, tovandi. Sikoyo samedi tosalaki masolo ya kizobazoba. Masolo na biso ya kizobazoba ezalaka, toza na titre te, toza na sujet te, tosololaka oyo ezokende, tokokende kaka na flow wana. Alors question ya semaine na biso ezalaki: romance eza nini? Kozala romantique eza elakisi nini? Nga namoni kozala romantique eza neti oyeba bokota mpe makambo neti Kofi kuta yemba yango te. Kofi ayemba ngo na nini oyo, l'amour, babilo moko ya ndenge ezela, preuve d'amour ye ezalaka, ezalaka ye. Mpona kozala romantique eza kozala moto aza attentionné, kopesa moninga attention, koconsidérer moninga na et puis kozala kopesa affection pa mwasi na yo. Baza tendresse, tendresse, ozofinge bato ya mike mike, oza attentionné na baanniversaire, cadeau pamba te, mais ozopesa cadeau, mais na eza accompagné na affection. Okopesa cadeau, mais na motema eza geste apamba. Apesaka cadeau, mais romantique eza, romance eza biloko attention wana mike mike, komema mwasi to na grand restaurant, bozovandi ensemble, bozosolola, bopasser batemps ensemble, c'est ça romance. Yango wana nyonso, ça fait partie, ezosala partie ya romance. Yango moto esalaka nyonso yango, ezosala romance quoi, ensemble ya biloko nyonso wana, yango moto ecréer romance. Attention wana, kopasser batemps ensemble. Ozoyeba mpe nini olobela conjoint na yo, ozoyeba ye. Maloba. Maloba, ozoyeba. Mangala te. Mangala te, ozoyeba nini olobela ye. Mutu mosusu, olingi mutu, faut respecter ye. Tout à fait. Olingi mutu apo ozo respecter te, c'est pas bolingo eza te. C'est ça. Ozopesa mutu respect, ozoconsidérer mutu, otya mutu na place na ye. Considération. Considération, respect. Ekoma mpe na niveau moko vraiment boye, mutu na nga aza te, naosati donc nomisi ye. Mike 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 wana, yango esalaka moto amisi motu. Kopasa bato ensemble, kosala babebele ensemble, so moko aza te, omisi ye po bomesana kopasser bamoment ensemble. Osi bopasa moment ensemble te, ata aza na ye te, eza normal mpona azala na jaka na moko, ata aza wana, azala aza te. Donc badistance, distance, mwasi na mobali, mabe. Mabe. Ekosilisa mpe romance. Esilisaka, esilisaka. Mwa baaffection wana, bopasser batemps ensemble. Sikoyo naloba, yo oza romantique, mama? Yeo! Natuni kaka, soki oza romantique, osalaka nini mpo ozala romantique? Opesa biso mpe secret na yo te. Nga personnellement, nga personnellement, nga naza genre motu naza romantique, mais sikoyo problème ezalaka nini? Est ce que problème eza yo kozala romantique, mais omwa mobali amona ngo ndire olingi oza too much, ocomprendre? Opasser batemps ensemble, mibali mingi bazala omona bapréféré akepasser nyonso tana ya vani place moko bani, omoni bato bamatch na bango ye mpo nazomona bongo nde bien. Omoni, donc azomona soki ye ake mwa mosika nde atikeli yo temps, nzoka yo nde oza na besoin na ye. Eza kutoki atikeli yo temps, mais mpo na ye azomonake. Apréféré azala nde libanda na bacamarade, yo na ndako nde ezalaka soki cucu. Baje bafeti. Kaka bafeti. Omona akomi pembeni pembeni. Kaka wana. Basomoni basorti biso reproche ke tobimaka te, yokabi oh, tobimaka te, toke na bafeti, azomona feti. Feti yango, non. Feti ya sorti te, feti eza bainvité. Ainvité bino quelque part, bokei kose présenter. Voilà. Mais sortie eza makambo, sortie eza makambo yo na créé bino mibale kaka tokobima, toke place boye, tobima, toke place boye. Même boza marié, bokobima na mwasi na yo. Même boza marié, jour mosusu bokobake today tolala na hotel. Weekend na mwasi na parce que babenga yango date. Oh, yo bato babaka bobali déjà boke date. Date nini? Non, bobimi. Babimi ensemble, mwasi mobali, mobali mosusu akoza abukile mosusu restaurant, bake bapase tala mwasi na ye, omoni bapase temps, bokopase mpe weekend. Mibali mosusu yaya na kati hotel ya po bobima na ye, bino mibale ka bino mibale, alukaka camarade ne moko ya mobali mpe azala. Misato. Bokoma misato. Kasi eza mpo ayebi ne sasa. Ayebi yango te. Camarade na ye osala suni. Camarade moko boye bebisa bakope. Sikoyo mama, yo ndenge olobi oza romantique, osalaka nini mpo ozala romantique? Naozala romantique nde nini? Yo ozopesa ngango nde naomona yango te, bongo naozala romantique? Te, yo banda na yo comme ça, ye ayekola mpa na yo. Ntango sikoyo ozobanda, omona neti ozobondela likambo oyo boye, ocomprendre neti ozobanga, obanga ta mosusu neti abimaka ta mosusu, napesa yango kaka parce que so abimi kuna akanga misu. Sikoyo mibali mosusu omona omikitisa, mais mibali mosusu omona akomi boye. Avimbi. Avimbi, ocomprendre, olamuka mama boye: "Chéri, ça va?" E obenga chéri. Eputa azwa kaka lire wana, kota na je. Yaka tosokola. Depuis quand? Ah, barépondre. Depuis quand tosokola? Depuis lelo kaka te, wana kaka tobandi mabe mpenza, elembisa yo ti. Sokola wana, peut-être soki oza na bana, biso ekoma neti mwa barrière mo mpona bana, omona bokota bino mibale. Mais sikoyo soki neti basokola wana, po bozwa temps na bino mibale. Yaya, kosokola na butu na balali kaka te, na moi te. Eza ya bino nyonso ya ndako, bokota, boza toilette, mwana mwa ya osuba, boza bino mbala toilette, bana tuna baosala bango mbala toilette, ngolo eza pa na panga. Bana balingo se pose question, baosala bango mbala toilette. Bana poto bayebaka. Mama alobi siko bana balali, alingi olingo profite na yo. Nini ko omona butu ta mosusu obo bokoti, boki na bino osokola, ta mosusu oki osokola, mama aki osokola, obi oki osokola na ye tosokola, olanda tosokola na biso na niko na mokongo ote nzela na silisi, ozobangani. Ozoboya po? Ozoboya nini? Obe mesana te, papa, ozokaka jour wana, kasi tobandi yango kaka te. Ezala take mwasi ta mosusu aza na cuisine nde tozala, ta mosusu boye ozolamba, boolamba yo papa oyo okangi ata na nsima. Pesa collade. Pesa collade, atindiki yo mwana couloir, atie mwa poa, eloko te, bozoleka na bozobanga. Eza mibali mosusu kutu même bajoka so mwasi asasa joka siliki boli baja papa boye, wewe mibali mosusu babongo, mibali mosusu babongo, mwasi asasa joka mwa siliki boli baja papa boye, ngai baja papa te. Il y a même, il y a même des hommes basala yango mpe vantard avandi entre bango, bazala ngai asalaka jete nga mwasi nanga nasexaka ye te, je na mwasi nga alingaka te. Amonango lokumu. Misu basala yango vantard ko asala yango vantard, bafandi boye, bango mibali amona yango ndire. Mama, natuna question mpo mama ya biso, mama apesa biso conseil. Pardon mama, omoni bino, bino bamama, toza na mama na biso, ah, mais tozozwa elongi te. Apesa biso conseil, tolobi baide bimi ebele, obenga mobali boye o depuis quand, osale boye, baquestion. Sikoyo biso bana no ya basi tose comporte ndeni? Namoni mpe koya na poto awa echange bato makambo ebele. Koya na poto awa, lokwa neti ozalaka na Kisasa, naomema bolingo neti toyaka na Kisasa te. Mpona Kisasa ezalaki soki papa ye mosala, oyambi ye, akoti na ndako, avandi, soki akolonga bilamba, alongoli, ake kosukola mpe opresente ye biloko, obandi masolo ndenge nini, ozosolola. Mais a mibali yango bazalaka akandakanda, ata likambo akanda ata siliki. Bali mosusu bazala moto omona osisi mosala, aya ndako te, aleka na salon, aleka na biso na salon. Akolia ntaba na kwanga kuna mwana mito. Ntango oya mpe na ndako boye, ntango mosusu biloko olambaki, omoni mpe kaka bongo. Oyo olala na yo mpe pongi oronfle ayo okota nsima kuta mosusu ntango akota mpe oyoki te. Nga nayebi moto moko ya ye soki aye alamisa mwasi na pongi sola mbele fufu ere nyonso aoya. Nga olamba te. Nayebi moto moko aza bongo nataka kombo te mene moto. Bien te. Eza bien te. Ata mwasi alali bien te, c'est pas gentil. Nalamba te. Loko olinga bala mbele fufu mbala moko yaka era bien olamuka alambeli fufu olie mwasi alalaki soki aye awa na poto courant ezali ofele bamatuka ofele na kini opolisa koni na butu. C'est ça. Yeah, ya solo mama. Sikoyo tose comporte nde nini mama? Bamibali ya mutu makasi bongo, alingi lokola alingi te, tocontinue kaka, tovanda kaka? Bocontinue kaka mama. Ndenge bosi bobalanaki na bino, bocontinue. Babi mama azala motema monene, continue nao kaka mabolongono kaka na se ti akolembaka kaka. Eloko soki na ntango nango na bakala bango, bakala bango babetaka makasi makasi wana epe na ntango mosusu mpe elembisaka bango, akoka mpe makambo te. Libanda. Akoka makambo te. Sikoyo mpenza bato basupporte, oui, osupporte, aochange na ye, mais problème eza le temps passe, age ezopusana. Ti wapi? Naza mpe na mutu apesaka mpe tendresse moko, babenganga chéri boye na boye sikoyo. Ozo enjoy, oza jeune, koenjoy mobali alinga préféré akende na salon, apréféré boye. Faut to enjoy yango oyo yo kochange ka mibali mosu omona kochange la amoniki ntutu nekomi elembi makasi te akomi. Donc libanda namoni mwa tendresse mona kimia mpo obenga mwasi mabe. Koki yo okende te longo te, mais eza N'est-ce pas? Ya solo. Oti wapi? Mosusu basala makambo malgré bango, omoni tellement aza mpe ape moto ape na besoin mwa affection mwa boye mobali, tellement mobali azomona ye kiyanke trop, mwa mpe na sala sala yango fie nga sekisaka nga mami nasalasaka baje te, babalinganga te, nga sekisaka basi te. Ata asali mabe, ayebi osenga pardon te. Omoni biso tozalaka na shop awa, namona bato mosusu baa couple bayawa, mwasi mo baye basomba biloko, mwasi apona biloko, omona apona otuna mbali question, mbali azalaka eloko ekangama. Bamona babimisa mbu. Eza biloko ozanga biso toke. Azobwaka mbongo me libanda okende mibino. Azalaka nde gentil na mwasi te. Ensemble bosololaka ti ndeni tozwa oyo te. Outi ndako moko ti. Momona ye atemi kaka wana, tozwa nini, soki ozozwa soki ozwango te, ozomoki mutu omongana temi na otala. Soda nini wana? Omo otuna nazwango, nazwango lo tobi ngolo. Mwasi azosala mwa tendresse, mais wapi mwa plefo ye? Mawa. Ça dépend ya mitema ya mibali yango. Nzambe alimbisa ngai mpa na bango. Ntango tozalaki wana, azalaki mondele, azalaki mondele. Mindele nde bien. Bolingo moko azolakisa yo bando obotama. Donc mindele kaka bapesa bolingo alors? Azalaki mondele, azalaki mwindu. Mais na kati nde mama abi mondele. Kati nde mondele. Donc mindele bazalaka ndenge tendresse. Zabu ayakaka kangi mon bébé. Tomisa nini ya tomisaka ye vraiment. Tata wana atiaka nga à l'aise. Zombo kende bima sakana zonga ndako, nayebi kosala mabe te. Confiance. Aki na confiance makasi, alinga makambo pambapamba te. Yo mobali ofinga mwasi yango na oregete na kati ya voiture na biso ko azalaka lelo. Makambo oyo ezoleka na mikolo awa na Londres nde asi abengaki moto yango afingi ye. Oka mpenza bolingo moko neti ya bana mikie. Ah non, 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 non te. Bato bayebi, bayebi olinga, bayebi valeur, bayebi opesaka mwasi valeur, bazali. Mais bato mosusu bayebi ntongo emoni mutaka na nga mwa opesanga, mais eza bongo te. Moto aboteli yo déjà bana, il faut pesa ba mwasi. Azolinga te mobali anyokola mwana mwasi, aolinga te mobali afinga mwana mwasi. Abi po bana basi baza bamama na biso, tomata tokita, mwasi moto abotaka yo, finga mwana mwasi na miso na yo, ndenge akoprene yo. Merci beaucoup, hein? Conversation bien. Mais maman, tozala Na besoin na na émission, mbele oye na yo opesa biso baconseil. Toza na besoin bamama, mama, toza na besoin bamama.